Bonsoir. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir, comment allez-vous? Quant à moi, je vais très bien par la grâce de Dieu. J'espère que yo posa bien. Voilà, nayebi que yo bien angola nzambe, voilà. Nzamba sali biso grâce to mona suna pokwa na lelo. Yango na eleki lisusu kande tulbaki histoire vécue. Tozo beta en fait eza ba réalité, témoignage. Muto amoni kaza na posa ko témoigner nzamba lola o ya sali ebolamu. Mutu amoni qu'il a besoin de témoigner. Nous sommes là, histoire vécue. Ozana lisolo na yo, ozana posa obeta. Tozali wana, n'hésitez pas à nous contacter. Ozana problème moko, to likambo moko ezo déranger yo éviter. Idée ozana posa pe olobi non, ozana posa bobeta histoire nanga, me kotanga kombo nanga te. To obeta ngoka ndenge yo olingi ezalela. Voilà, na enseigna na muto nyonso tozana live, partager live na biso. Et kozala malamu mingi histoire vécue. Donc voilà, tolanda histoire vécue yande kunabiso. J'espère que lisolo ngo na betaki yango lobby mais na lobaki na kozonga lisusu pona ko éclaircir un peu lisolo ngo ndenge ezalaki. Bonsoir à toi Ena Ngenda, bonsoir à toi Sami Bouriab. Voilà, na betaki lisolo ngo lobby. Et ba maman ba mekaki un peu maman Pauline a mekaki un peu ko pesa conseil de konabiso pe mususu akotaki. Bonsoir maman Lina, bonsoir Ena a mekaki ko pesa conseil sur une histoire vécue to beta réalité ndeko azana posa partager histoire na ena biso obengi biso, n'hésitez pas to beta ka lisolo ndenge olingi ezalela na senga mingi na bandeko na ngai mama Ena na bandeko na biso nyonso bakota kana live na biso tango koti. Essayez un peu de partager la vidéo avec d'autres personnes et que ça va bien pour émission et c'est ngaka visibilité et c'est ngapé lisolo baninga musuba yoka peut-être on de comment kazaki na situation wana tanga moni message à moni histoire ou le non histoire ou pesinga makas peut-être on de comment on se retrouver dans situation wana mais ayebi tendeni akoki ko gérer. Merci na yo mama Ena Ngenda pona partage lobi to lekaki to betaki lisolo ya ndeko na biso mwasi abengaki biso ndeko na biso abete biso lisolo na ye eza na ndeko moko bana kovanda na Kinshasa babota bango 5 voilà ngeza un peu mabe ndeko na biso babota bango un peu 5 Mamuka Pinga, bonsoir à toi Mamuka Pinga, bonsoir maman. Ndeko na biso avanda na Kinshasa na commune ya Barumbu baboti bango 5 na famille na bango baboti bango 5 yana bango liboso moko akenda Lubumbashi akendaka na 4 qui cherche mais tant yaya ke kuna bon azuma position yaya bosana na famille ka ndenge zalaka so okute na mwasi ya mabe akoki ko changer ope donc olingi su famille na ote ozaki ka ndeko na biso wana et ko sala ke ndeko na biso ya mwasi yazalaki deuxième famille na simana azaki na baleki misato basi mibale mobali moko mwana suka Bibi Chen, voilà. To partager Mamuka Pinga, partager lenga vidéo mamu. Et ça l'a bien so partager live na biso pour de konabiso histoire na ye aza vraiment na poste ya conseil. Lobi na bete ki on melelo na zo me camper ko zongelango. Donc ce qui mamu na bolingo nzambo partager les biso et ko ça la bien bo liker, bo partager et ko ça la biso bien makasi. Voilà. Abonnez-vous si tu n'es pas encore abonné sur mon compte TikTok. Je te demanderai tout simplement de t'abonner et n'oublie pas de cliquer la cloche de notification pour rien rater pendant notre live. Ndeko na biso aboti bango na nombre ya 5 personnes. Oyo ya zalaki deuxième na famille ya liboso akedaki Lubumbashi. Ya liboso azwaki mosala ke na Lubumbashi kandenge zalaka. Et ko sala que ndeko na biso mwasi quand on a cadre cas il y a qui cherche la vie vraiment n'était pas vraiment comme il faut la vie à Koluka
vie ezalaki un peu difficile. Vie ezalaki un peu passe. Nde kosala kende kona biso kobunda kangisi mwa montane mo ya mbongo akomi na ye koteka batombola na ye akendaka na ye zandu akendaka na ye malimete akei place batekaka babalon ya bilamba afungolaka babalon na ye nde kona biso ateka kaka liboso ya loporte na bango na baumbu moye totanga adresse eza te moye mpe totanga kombo ndeko na biso eza te parce que biso awa so beteli biso lisolo mama lina tanga kombo na tanga adresse na biso na tanga pesa aveni na pesa mais soki ndeko alobi nanga mama lina betaka lisolo kotanga aveni te mais beta lisolo kotanga kombo te na oyoka oyo ndeko asengi yango na osenga na bino bato boolanda biso bopartagele biso live ekozala bien na bolingo ya nzambe soki bopartage William 01GK William obouge te papa William moi partage ça la bien moi j'aime ça la bien tala kaka ah babi mibali kitoko so bakoti salutation na bango ezalaka yangwana aniki mikolo azomona na te e kosala kende kona biso abandi na ye kaka koteka balon ya koma lokola mwana liboso atekaka na ye balon na ye amona ke matete aokende balimete bazandu asombi babalon ye na wa katikati liboso ya lopango aoteka e ko arrive place bando ke kosomba salut William il faut partager il faut envoyer les fleurs roses hein William ovandi kaboye tu partages pas bongo nanga Maman Paradis bonsoir à toi Maman Paradis partage ça la biso bien Maman Paradis. Merci William pour na cœur. William merci pour na cœur. Partagez les bisopé live et ça la bien. Non mon kaka maman ena nangai ya partage kaka ngenda. Maman ngenda nanga zo partager. William non de la yo o partager au de la fleur rose. Po ba mi bali so ba kotia wa ba mbote na kongo za la ka ba rose. Donc papa William non de la ba rose na o de la ngai. Et que cela kende kona biso place kena kosuma babalo mikolo na limete et côté moi mobulu ezo simbate donc de quoi changer côté comment kende ba côté ba zandu kuna ba côté kat balakisi ici kama ho abi mama lina kuna nga ko kende kuna mettons na comment kende na côté ya ni na biso na ekokutana na tonton moko aza bien tontongo to kokutana tontongo kaka lokwa tontongo amona anga mingi nde nakenda kosomba bilamba et tout to meki kaka kosala connaissance to solo li pena tontongo ndenge nini santé ça va ah oui ça va santé za yango bien abi mama lina to kompe ko mina tontongo mukunzu tontongo ayebisinga bi mais ozoteka babalo sombaka babalo moko na misu mibale na bakisolo 2 ballons nde tontongo aye ko bakisele mbongo a 2 ballons akomi lokwa na 3 ballons comme fongola ndeti ba 3 ballons mama lina na ndi pe koteka so na kemona na kutani na tontongo na to solaka na tontongo mama lina bolingo pe ekomi komata bolingo au fur et à mesure tozo kutana na tontongo na kompe kotomba amoureuse ya tontongo to kompe kolingela na tontongo to kompe ko solola le moko mona benginga oza wapi aye azwinga na voiture akatikinga kaka bongo et ko sala ke tonton azaki déjà marié azaki na alliance na ye tonga azaki na alliance na ye na loboko to komi kobima biso mibale ensemble to bimaka mama lina bolingo ye vraiment makasi na tontongo na ye kokuma na zemi abi mama lina tonga na komi na zemi lokwa tontongo azaki checker bato basala ba cope na boyebi azaki tellement komona bambongo ngam na wana kobomba babiloko na ye mosusu e kosala ke na lokwa na komi na zemi boye il faut azulanga ndako tonton pa ekozulanga ndako ya kitoko ameblelenga makambo nyonso tout ça bon nakomi kovanda kuna zemi komi nga ya 5 mois mama lina na ye kosala fausse couche tant na ye kosala fausse couche ekomplikaki nga mabe nazwi bainfection ekotinga ntina na utérus zemi ana vraimen engaki eboma nga na ye kotransférésement ke tontongo azalaki na mwa makoki baye kotransfére nga na mama yembo tant nakoti na mama yembo kuna bandi kotraite nga bakisi vraiment abandaki vraiment kosoutenir nga na mbongo esengaki bakisi na problème nyonso ezalaki kokoma soki mama abengi ye mbongo ebandaki nango komonana mais
Batu kaka mama kaka kolobela ngai yo koma lokwa mwana nga liboso koki kobala mobali oyo te. Ah, j'ai sali la présence de Excellence Pandi, un serviteur de Dieu. Babi mobali même aux serviteurs de Dieu faut aux mobali kitoko. Voilà, Excellence Pandi, salut à toi mon frère. Abi mama lina et ko sala que Excellence partage lenga et sala nga bien. Et que ça là que maman Lina na côté hôpital ba traitement nde mobali wana zo ki soin nga na yeko bima na yeko zonga na epa na biso nde maman na biso ayiko bisanga bité yoza mwana nga ya liboso yana ngazala kate mto kuma ko za charge na ngai na lingi to ke kolinga mobali oyo abota. Merci Excellence pour na partage na yo na lingi to so mobali oyo abota aza déjà na basi aza déjà na bana ka ba maman nde babanga ka bate ya biso bana bango bande ko soko côté ezala bien au partager les biso vidéo. Octavie Luzolo, Octavie partagez chérie, non mon ozo bouger te mon maman. Octa, partage ma chérie, partagez la vidéo. Si tu n'es pas abonné, abonne-toi ma belle. Et que ça là que abi maman Lina et que ça là tellement que c'est même compliqué que maman koloba ba sengi ke fona zo ba traitement vraiment nous autres qui bien taisé mais côté ngai côté aba et trompe rien côté ba trompe nandenge ba ki kolongola zimba longola ki bien tena comme ko kapasi mobala e ko za décision fona ki na Afrique du Sud na ki ko zo ba traitement kuna loka banda ko mona mbongo mais maman tali sibiso na Afrique du Sud famité et ko singa que na kende Belgique. Bala eko sala ba démarche nyo sur Belgique visa pe bimarate et bimi parce que na Belgique on maman Lina nazaki na na famille nazala na na Belgique te ni de kokota maman ni de kokote ya papa ni ko ba camarade presque autres en abana ba contact to bana ko benga na pe na ebisi pe muninga na moko visa na nge bimi na koya et ko sala que na ke ko contacter maman kulutu na biso na expliquer maman kutabi ah ngai mobali na nga leki na ye mwana na ye aza na Belgique sinon te na koyi kobenga ye na biso mbali na nga solola na mwana ya ndeko na ye po ayamba yo okomela kuna epa na ye kosala peke mama kuluta solo na mobali na ye leka mobali ne mwana na ye andimia pas de souci problème te ndeko na biso akomi na Belgique ndeko na biso ntango akomi ameki mpe kocontacte bakopine oyo bandaki kobenga bino boyebi kaka na po ntongo azalaka so ocontacte ndeko moko nazoya okomi boye omona bato mosusu bayambaka na bango batelefone te ndeko abengi abi mama Lina bakamarade nyonso bandaki kobenga oyo bandaki kosola na bango ke bayebaki ke nazoya mais ekomi ke na mama nazobenga bango mama bazoyambanga lisusu na téléphone te na comme vraiment ko s'inquiéter pourquoi bazoyambanga na téléphone te bon et que cela que maman kuluta mso loko asenga kinzela et pas leki ya mobali na ye mwana mobali na ye leki ya mobali na ye mwana na ye ndaza vanda na Belgique nde na baki non na kende na koma kuna Maman Lina na koma kipe kuna et pas mobali ya mama leki na biso mobali ya mama kuluta na biso leka mobala mama kuluta biso siko mwana na comme na pande na Belgique abi mama Lina na comme na Belgique to vandi pe to na kei na kuti mwana ya mobala papa kuluta biso ngo na kuti na ndako kitoko chambre salon mazaka ye moko mboka sika mama Lina lokwa na yebaki te tango na komi pe na vandi na bandi ko vanda kuna na bandi ko vanda kanenge zalaka na zo vanda asepeli pe le moko bongisi ndako le moko kebwe ka bongo mais mama Lina bandi na komi na mboka na Belgique na bimate na bimakate na Belgique bande ko bo partager parce que nga soma obeta lisolo muntu na linga kamukolo lisolo azala merci na moni de connexion moi ça uti kokota merci mutabetelinga histoire na ye a uti kokota na live et ça la bien ce qui mo pour partager lisolo na yo bande ko mususu ba yo kango merci na sengi pina bande ko baza en ligne to partager ensemble. Abi mama Lina na komi na Belgique quand mama Lina na komi na bimarapete tonton na place na komela ki ye asala msala butu donc soka bimi na butu tant akozonga zonga le msu ba 13h na soka ye akolandela pongi akolala la msu ti ba 17h mama Lina la muki asokoli alie abeti moto tant akubimake muto ko betanga to libanda ezala te ata ba weekend omuna so ba camarade ne ba yalinga mingi tina so na ba camarade na ye loko mama Lina ngal tema ki na kiki na ndolinga mingi komela kwa kea omona bimi akaselenga ba course le msu to kenga na Carrefour to ba exotique asombelinga ba kwa kea ya telinga na kati ya ndako bandeko lisolo na obeta
Dès qu'on a besoin vraiment ça pour ça les parce que ils sont tristes hein mais ils passent. Abi maman lina et ko sala que asomenga ba kwakea ba nido biloko nyoso tate na kati ya ndako. Maman lina mikolo eleki na sali 2 mois. Na 2 mois wana na tuni papa bayibisa nga na poto soko ye il faut obwaka ngunda bite yo ndongo zana akozala pressé te kobwaka ngunda ngunde koma fo kozela nanu omoni soko za pressé so ye wala mboko lindika kolanda koyoka ya batu e kosimba te garder kimia na yo. Patricia Ifoku, bonsoir à toi ma chérie et ça langa bien so partager live na biso ndeko nanga, n'hésitez pas à t'abonner aussi. Abi maman lina tant qu'on a yebisi bongo te kozala pressé te omoni soko za pressé na poto soko ye koyoka batu te kozala pressé te vandana nous après na 3 mois soko kisi 3 mois ndena kobwa kisongunda. Fallon FM Mujinga, bonsoir à toi chérie, partagez, n'hésitez pas à t'abonner. Voilà. Abi maman lina na vandika na bateli kimia na ngai et ko sala que maman lina na sali kwaker na nga la meli kwaker ton na meli kwaker na oki fatigue na ke na mbetu na lali maman lina na lala pongi moko na ko bana sala ta 5 heures du temps 6 heures du temps na pongi na lala je ko na miyeba ya utaki musala utaye kokota loko azaka so uti musala au moins na sali kwaker to meli biso balenga na tiara na tie sikoyo zakala mo so to na tie kwaker mo na koti na chambre ko ya tikela nga chambre na kota na ya comment là na salon abi mama lina sali kwaker na koti na chambre mettons na sali kwaker na meli mama lina na lala pongi banda 14h na yoko sutuka na ola muka 19h ba 19h30 fatigue moko ya kosakana te mama lina na lala pongi na ebisio mama lina pongi mais tant na lamuki bona sa pongi fatigue kaka mona ke olamuki on dirait ba melisio mo loko mo bonzo to fatigue na vandika na mbetu so telemi bona lali na telemi bona lali mama lina na lali na kokaki même pas kolamuka na ye kolamuka fatigue wana na ke na subi na ye na lali telobi na lamuki lisusu mais mama lina ko sala que na koti na douche na ke ko sokola na otala na se na biso basi on dirait na oti ko bima na mobali nini nzoto ngona sali boy omona kaloko na oti ko bima na mobali na yebisi nga bi obikelo na lali bien te na lamuki na mona nzoto na nga bizarre on dirait na bina mobali to bandi ko seka bi yo oza na mari de nuit c'est koza na mari de nuit na yo aye ko simbo na butu obimi na butu mobali ngona ngai to seki le moso bovana mutu mwa mutatikala ka otala nga ponde kona biso mwasi kitoko muswahili pembe donc soko tali nzoto bassin bipeteke o mwasi donc Patricia Ifoku partager chérie otali nde kona biso mwasi lobi oyo mwasi bassin vraiment de kona biso za mwasi kitoko suki milai donc so otali olobi pima ke maman abota mwana abim de kona biso mwasi soka talinga kaka mama lina de kona biso akokaraté soka talinga mama akokaraté soka talinga kwa tomo to se yo munoza mwasi kitoko anga bilonga kuna yo mobali kitoko zo tula kaka to se kiloko to combien déjà komesala mama ne komi ka suna sel kwa ko sala kwa kete fozela ngana ya to mela ensemble pour nous en appétit au moins de kona biso soka ye mama lina na sali kwa ke atona ko sala kwa ke mama lina soto meli biso mbale au moins ngana tiaka moi ye moko tozaka mona telinga tika ngana tiela wa servir ngai a telinga mama lina to kalingi maki toko lia vraiment to mesana ki biso mibale même ta fufu so to lambi fufu to koja kaka ngana eto liaka mama lina na meli su kwa ke deuxième jour mama lina na lala kao mama lina na la muki kaka ndenge moko no mona nzoto na kaka loko na tobi mona mobali na yebisi peye ngabi papa obenga mikolo na yo kanzoto bien te na mona nzoto na bien te fo me manga na hôpital na mona ba na la muki boye o mona na otiko mona mobali o mona suna ndiko bise ya sekanga kaka ngabi te soki esala misusu boye fona ke mona médecin abi mama lina na ndo mona ka bizarre ka bongo donc na éviter ce qui est qui ndoto makanisi mama lina troisième eleki comment qu'il le corps habitude et comment pene ko sala mapenda trop mama lina au mona le moko senti ndoto le corps na uti ko bimana mobali le corps na uti boye na éviter ti examen de conscience e ko sala nga na bisinga bi papa to ke no hôpital ke ko tika nga no ke no hôpital na ke ko sete yo
tiki chasa yo ye na poto faut que ces examens za ka cher il faut ça na vaccin andi ko la tsabi misi ba carte d'identité mon yo za mon candidat il faut ça na carte vitale il faut ça la bon abandi ko expliquer bon ce qu'il faut que box en habiter tous la 3 mois na ce que 3 mois ce que koki na ba kisio ngunda bi mama lina ngape mo pa ya zoba mama moyen na ye ba makambo mosusu ezate et ko sala mo comme to ba na kati ndako mama lina papa ndeko na ngango abimaki tant abimi nga na vandaki na ndako nga moko na ba moyi wana tant na ye to vandi na lambi pe biloko tolie comme hier moko ba po ya bimaka longa na ndako ba 23h zwa bis de nuit mama lina akezwa bis de nuit na ye tant akeko zwa bis de nuit bandeko tolanda lisolo oyo epesi pasi pe mawa ndeko na biso aza en ligne aza kolanda histoire na ye oyo asengi tobetele yango abi mama lina comme ba 23h aka ndenge za comme d'habitude ana ke musala ya lobi lala bien kanga ndako mama lina na ke pesa na kene na kangi ndako na tiki kleka ndenge zalaka tant na ye na matina mbetu na kelala ba moko bona sutuka bona pongi ba 2h du matin na moni ndeko wana alali na mbeto esika monanga na tuni na tindiki ngabi yokoti ni na nga za kolala bandeko botia ba j'aime vidéo na biso ça la tellement signalé bandeko mususu bazo signaler ba vidéo na zo ibate pourquoi vidéo na nga eza na réclamation botia la nga ba jeune Sylvie Alenzo ba j'aime na ko sala bien Sylvie Alenzo excellence Pondi moi ba j'aime Linda de moi mamuka pinga de moi mamu betwabu botielanga ba j'aime s'il vous plaît parce que vidéo ils a réclamé ba j'aime na bino ko sala nga bien mamuka pinga Aïcha Bama. Moi, j'aime que ça la bien Aïcha, hein, Monsieur Propre, 88. Moi, bah, j'aime Nabine que ça la bien, moi, bah, partage vraiment que ça la bien, s'il vous plaît. Botte la bah, j'aime. Babi Chalère, Babi Mibali, so bazana kata live nanga, bangonde vraiment bah, tiaka bah, j'aime, bangonde bah, pesa nga bah, fleur. Sylvie Alenzo, Nathan de Jésus, je te salue. Tetia M, babi moi si kito commence à pembe, Nathan de Jésus, papi millionnaire, baby chaleur. Donc bah j'aime la bien que ça là bien Yves M6. Voilà excellence pan de Gabriel Mefi. De quoi bi maman linana surtout ka boende ko la lina mbeto ska monanga. Na tindike na mbeto ngabi yo koti na mbeto nini abi ote à côté déjà. Tetia M, moi si kito ko tetia partager yango, hein, babi Falon FM Mujinga, betwabu. C'est mec qui n'a moluba et comme ça là que tango asali bongo abi mamna tindike ngabi yokoto na kote tanda kala ndiko ko silikela ngabi yo lala ka bien te na koti na ndaku na fongoli porte na kolala yo ozo ebateke muto koti na ndaku ngabi atika makele na lali loko si to mesana ki to lali na biso pe na butu ana pe to lali mena katika ta butu le mko mona mutu bo lali ne me mama line na senti kaka unje mutu ndeko na biso ko esizenga vraiment ki mobali na ye ezaki penda excité abi mama line le moko na tindiki na bisenga biboni uzoba we koloza mukola bandi koseka na biso so saka na bimiso kela na salon eleki na mpetango etana tetani mama lina to komi na 4 mois na sali 4 mois na poto na vandi senga binde konanga ne na mboka ona eko luka na tiki papa na tiki mama na vandi bebanda na ya 4 mois ngoyo ozolinga ko bakisa ngunda teli kambu nini attention Kamenga bonsoir à toi ma chérie partagez to le kaba j'aime de ça la bien. Tansia, bisous à toi ma chérie. Partagez, toi invité baninga msuba kota. Abi mama lina nandi koban sande konanga Sylvie Alenzo. On y va chérie, to partager. Abi mama lina na vandi senga bi papa 4 mois na ina mboka oyo. Olingi ko bwa kisanga te. Bwa kisanga na yeba likamba ngo eza nini na ongenda. Babi système katolika abi mama lina na vandi sinde konanga nandi koyebise na bandi kukolela ngabi tika na ke kobwa kangunda ozo kangango lingite ata ba camarade ne baina ndako mama lina na sola na bango ka bongo bonga linga kate ko sala ke mukomsusu abimi mama lina na komoka sali bumu basi nazoko kate abilibu munanga soke bandi kosona ba problème na zwaka ya ba ya zemi one longwa kanga mama lina soke libume bandi nga pasi mama lina na koka kate o mwana zola na mabele pasi leki
Ne bisinga bingai awa nazo kanzo to bien te me manga to ke no pi ote fona zana mbongo mikona zana mbongo te na futinda kuzela suna zobi me nazo ke na kokufa libu mazo sala nga pasi mama mbala na linga komi na hôpital te okende kona biso ayeba ki na déjà peut-être ndeko na koma ki peut-être na zemi mais abane ko yebisa ndeko na biso te alingi pe komi na hôpital te kande to bakamupa ya zoba sokoza mupa bientôt abi mama so na vandi mama lina moi libu mo bandi ko sa passe mo comme so samedi moko ayaki na ba ferme la porte chérie ayaki na ba camarade ni na kati ndako to vandi na ba camarade na to bandi ko sola na lambi mkolon to zolia eto camarade ni mo lobi nde kuna za mosi kitoko kabelanga silike la camarade ni te botikela nga ndeko na ngai wasina botikela nga mosi na na obala yabi nga mosi na ote na boy tikanga ko tikokanga ba chance na nga to seki wana pe sikoyo ekoleka nkomususu ya bimaki na ba moi kalinge zalaka déplacer ki camarade ne ayeko soni na kati ndako tanga ayeko soni ndako neni mutna na openga ya oyamba telefone te na bina koma ya bitaza ki awa me abimi ake na se ndi ya eko benga tanga bengi muntu na ozapi na za pano moto yo yendeni pana nga yo abi me nazo benga zo yamba te na komi na parler habite ya to kutana esika mobo tanga linga kende kuna biso mo sabi maman na boti courage na mndi ko expliquer nga papa ta condition na zo vivre nango na tiki baleki na nga na tiki papa na nga famille pauvre ne na mboko na ko luka camarade na linko box ngo na te ça fait 4 mois nde naza nazo lala te lipu mozo sala pasi nazo kalibu mo pasi nazo kokate nazo ibisa ketika mais ketika l'hôpital nini o abi naza mo kana tabia tika ba jona toke na l'action hôpital mo za la kana urgence o kende lo ko isape pembeni ko to za 4 station kiti okyo yebisi mon kozo kanzo to bien te ba solo examen to za nini okutana ba assistance sociale ba aider yo aya toke bon abimi nae donc babimi akatike pe na urgence wana ya avanda bi papa na yebi nzela tabi soko sili sa pese numéro obenga ngai obenga nga na oyebisa masa to ya tozo nso ndako tango camarade akei ayebisi mninga andeza bo ekutu na tiki na hôpital ya vraiment libumo zo sale pas sérieusement nga na yaki yo niko mo na hôpital te mutazo nyo kama na libumba o bebe na hôpital ndenge nini il fallait nga mona mema ye na yebi na côté mon cher te il faut que l'hôpital mutazo kalbu mpa yo ngita ki hôpital abinga baki na ko mema ye mon cher mais yo zo silikana nga na mema ayebi nzela ta ko bunga abimakate abi mon cher aza mukolo akobenga biso nzoka ndeko na biso wana mobali abana ko linga te ndeko na biso akende na hôpital ndeko tanga akende na hôpital libo mopasi bandi ko cheke bandi ko tala ye ba kotisi ene échographie ba magna na ume na 3 heures de temps pour ba yambanga ba ko yambanga ba kotisi na échographie ba tali bandeko botia ba j'aime vidéo na ngeza chinale s'il vous plaît bo partager lenga live oyo s'il vous plaît ndeko na biso moi si apesi nga lisolo na ye aza en ligne aza na posa ya conseil bandeko nanga bozala gentil babi libanga ezwi ndeke libango ezwi chaku ndeke koseka te po ebi mukolo yo pe koki kozwa yo bandeko nanga ndeka na baka papi millionnaire Sylvie Alenzo botia ba j'aime bandeko bo partager papi millionnaire babi mobali kitoko le millionnaire na ozela ba fleur na ozela ndeko na biso bonsoir maman Clarisse ito de moi abonné na nga tango babi eso koti na ba partage mbama ko ya yo ngona Clarisse itwa de moi babi soleil ya mama Lina ya tongo na ongenda déjà ça zalaki bango ba ratarate na live na nga bandeko bo partager to mata to za 20 na za posa 20 wa likolo 20 mata bandeko Clarisse itwa toke chérie banda ko partager abi mama Lina na comme na hôpital ba salinga ba examen ba bandi ko salanga ba examen mama Lina na mona ka ba médecin ba koti na mona médecin yewana madame ça va ndi ko expliquer na zo kalibu mo passe madame on règle ki jour nini ba période na yo na bino mikolo ça fait quelques mois na zo mona ba période na ngate ba sali ba koti ti les moko médecin ba ko isanga non na mona sage femme mo ka ye ay bisinga bi madame félicitations, tu es enceinte. Mais tout le monde a zemi na yo, on dirait il y a 2 fétites na 4. Mais to bandela sous ko c'est examen on dirait eza grossesse gémellaire. Il y a bi grossesse gémellaire en haut eza nini. Ba bi grossesse gémellaire eza zemi ya ba jumeau. Abi ba jumeau zemi. Abi mama Lina ba tele kimia. Na minute ona moteme panzani mama Lina
kanda moko komi kati na motema na nga nakokoma na zemi mama lina na ye mboka oyo soki zembe azoyesanga zemi ezanga ya 2 mois mais soki zembe yango nauti nango Kinshasa na Kinshasa na faye zembe ezala te ba 5 mois mais nde ninga nazoya nauti kuna Kinshasa deja zembe ebimaki nga na fausse couche awa bakoyebisa nga naza na zemi ya 2 mois zemi ekoti ndeni bandeko to partage ndeka tolobaka ndeko na biso ya mwasi oyo apesi biso lisolo na ye aza en ligne ya mwasi yo mo mpe partage lisolo na yo mpo eyokana mpo na bandeko bazala makasi ya kointervenir abi mama lina zemi ya 2 mois navandi ka boye naye kobenga garçon wana asombela nga telefone aye kotikela nga telefone moko nazalaki nango ezalaki juste kobenga mekotaka ba Facebook te mais ayeli nga telefone na kati ya hôpital mama lina asombeli nga iPhone oyo ebimi sika iPhone 22 wana mama lina aye kotikela nga iPhone apesi nga iPhone tovandi po namonaka ndeko aye azalaki tellement agité mama lina ozotalaka motu ndinga aza na problème ondenge nini balobi nini hôpital oza bien yekayebisa te yaka naza na posa nao o naza bien mama lina na mitu wana nanosaki etekena na zemi nabi te naza esika kolala te nasoli na baassistance sociale nayebisi bango naza esika kolala te place naa kovanda motu anga alingi lisu te navanda kuna nazoluka place kolala bandeko eza pasi mpe mawa bandeko na biso ya mibali nayebi ke kolinga mwasi na mboka oyo ezaka mpe pasi mais boyekolaka kolinga basi na monoko mpe na maloba abi mama lina esalinga tellement pasi na motema baanosenga naza na grossesse gémellaire grossesse ya bajumeau naye kobenga mobali tonton wana ndeko na nga aye koya tovandi ayelinga telefone iPhone 22 Idriss Misba petit bateau Kinshasa partage ma chérie toleka Clarisse itwasa musana na yo abi mama lina na vandi namona akoti elinga iPhone 22 una sombelaki iPhone oyo ngaki na yelo na nini mais na ndeko zela ozonga na ndaku mais lokwa bakangi na hôpital ozwango ye moko azwi si malongoli atiango na kati ya telefone atie presque malusala bonsoir à toi ma chérie partage toleka babi partage histoire vécu abi mama lina na vandi abi mama lina tonka na vandi boye natala kaka mama lina natala kaka boye bandeko bo partager parce que live nanga eza vraiment signalé bo partager eza vraiment signalé parce que ezo kata live nanga bo tia ba cœur bo partager presque malusala ma copine de longue Jean mwasi mbinga mwasi mulaya tongo Nathan de Jésus partager Gisèle Mandele 852 to partager Tania Lydie Nathan de Jésus babi awa babone nanga bandeko nanga frosse frosse ba ya koti babi frosse ba ya koti tetia m babi to partager Flore Choume ya to partager petit bateau Kinshasa to kende na bango likolo to partager bandeko histoire vécu lisolo apasi pe ma fausse bay ndeko na biso aza en ligne mbote aza en ligne balobi si tu n'es pas abonné abonne-toi nga pe na ko s'abonner na retour kaka ndenge ezalaka tansi ya kamenga partager ba jeune na bino ndeko sala biso histoire vécu ekende ndeko na biso bi mama lina moi mobala yelinga iPhone 22 na kati hôpital mama lina nazwi ka téléphone ngo Association Régine, merci la j'aime to s'abonner, to partager. Maman Lina nazwi ka iPhone 22, na simbi iPhone 22. Atelinga ye moko sim na kati atie makambo nyonso o balobi nini kasi oza bien ya lobi te naza nanga bien eloko ezate naza nanga bien batali ndeko na biso ya mwasi bateste ye pe ndeko na biso babetisa babi non zemi na yo eza un peu menacé parce que ekoti na niveau ya batrompe tozotala yango toteste yango nanu soki mwa ezali tokoki kolongola lipasa moko totala ye pe alobi eloko te nasa motema kaka avandi abi mama Lina soki zemi yango bakolongola so bakosala nini basala o bakosala ndeko na biso avandi na hôpital ntango avandi na kati na hôpital balandele boyebi na mboka na biso ya mindele oyo tozali BBCTK Media mama sese mayaya chéri balobi mama sese mokonzi na bango BBCTK Media ye wana koti salutation à toi bo s'abonner na TikTok ya mama sese Clarisse itolanda mama sese
s'abonner à Maman CC pour faire le retour. Quand ici tu t'abonnes, on fait le retour. Voilà, to partager. Alors, Maman Lina, atike nga iPhone, ache sim ne na kati, ache nga sim makambo nyonso. Maman Lina, moya kolobeza kite, na sali 4 jours na hôpital. Sage femme, ebisi nga non dans zonga, bazolande la situation na nga soki ba moni, il y a quelqu'un moni moi changement na bakisi na zune pour le moment ça va. Maman Lina na vandi. Nazongi na kati anda kuzeme kokisinga 3 mois et demi et moi ba menace bande kaka koya nazongi lisusu sali à toi ngalula mwamba sali à toi ma chérie partager liker et que ça la bientôt invité Sarah toi invité et que ça la biso bien partager aimer Abigail Patricio Nicolas Sianga to partager et que ça la biso bien basi a pembe basi a kitoko bino nyonso to partager. Abi Mama Lina, na eko zonga na kati ya ndako. Avandisi ndeko na nga mobali. Nabi papa. Ngai bande na ye na mboka o naza mobali te. Ngai bande na ye na mboka o naza te ke na mobali o mutu mo na bimagani azate. Me nga na ke na hôpital bazoyebisanga ke naza na zemi ezokende nga bientôt nde naza bezemi ezokende 3 mois et demi. Mais nazoyeba te zemi o place ko yoza na zemi ya solo wana penza yoza na zemi yango ekouta wapi vraiment o ba mari de no banda ekolota tabi tetete tika baje wana mari de nini oyo oyebisanga mari de no atiaka mutu zemi mpe komi visible mari de no akotianga zemi eza na spiritualité mari de no akokosentenga zemi te na kibomoto bozalaka te yo osalinga nini o Fleur Choumeya. Je te salue chérie. Abi Mama Lina na siliki makasi. Mwambala njikoloba ngai na lingaka yo, nga na sepelaka na yo, banda oya, nga motema na ngeza kasu kimia te, nga na tomba amoureuse na yo, na ndeko kwa bi papa. Yo tomba amoureuse na ngai, o tienga zemi na bakwaker bana ko salela nga. Ndeko na biso bandi koloba oui, tona banda selo bakwaker, na bana ko tielo ba insomnifère, yango moni bana ko sala bongo, yango to bana ko bimana yo, boye abandi ko bela ndeko na bandi kolobe bebe sivi na ngai bebe sivi na nga bebe sivi na nga tension eki kosala ndeko na biso asalaki tension alaye kopike crise bamemi na hôpital ndeko mbala bengeli na hôpital tanga ke na hôpital bino boyebi mindele tanga za na grossesse à haut risque ba grossesse gemellaire ezala mpe compliqué babenga ngo ba grossesse à haut risque nde baye koplace na hôpital asali lisusu 2 semaines na kati hôpital ndeko na biso abimi na hôpital azongi mama paradis babi to partager Sylvie Alenzo babi to partager abi Mama Lina nazongi na kati ya ndako nasali 2 semaines nazongi na ndako ntango nazongi na mwana mobala bandi kolela onga na kobala yo onga na kosala bona minute zemi ekomi nga 4 mois nake na hôpital na bisi bango nakoki kogarde zemi oyo te na bandi koexplike mindele balobi non biso na poto awa tolongolaka zemi soki eza deja ya ba 3 mois mais zemi no eza 4 mois et demi ezokende 5 mois soki olingi oza na mposa kogarde zemi te conseil na opesa mama bota soki oboti oza na mposa ya mwana te opesi biso mwana to opesa bango na maison d'accueil bako adopter ye mwasi pe andimi tango ndeko na biso andimi aye koyebisa garçon na binga nde neza boye na kobota te parce que ngai na yo toza parenté mobala bi te yo oza ndeko na ngai te toza parenté te ngai oza ndeko na ngai te oza mwana mama kulutu na ngai te oza nini ndeko abeli liboma abinga na kobota kaka na yo ndo oza mwasi na nga ndeko mobala bandi kolela ndeko na biso tellement que lisola zeme ezo déranger ya bengi mama na ya bino na minute oyo naza na mama na nga kaka mutu nakoki kopartage na ye eza mama na nga ndeko na biso azwi courage mama paradis alobi nabenga mama na ngai Fleur Choumeya ndeko aboti courage abengi mama na bango na Kinshasa explique mama ta place na yaki te makambo ekomeli nga boyeboye mama silika bi oza zobo oza kizengi nga natie motema mpo na yo ya poto sunga ngai yo kebake kotia ozemi eza inceste mama kata telefone ndeko tension azongi na hôpital na minute nde toloba mwana mama na biso ndeko na biso aza na kati hôpital ndeko mobali pa alobi ye akotika ye te baadopte mwana na ye alobi ye akobala ye andimi nyonso so akofuta amande akofuta amande me ye akoki kobala ye te me ndeko na biso kolande te chéri alobi Mama Lina na minute oyo nga naza na hôpital
na minute nde tozosola ndeko na biso ya mwasi aza en ligne mponga nalobaka ntango opesi biso histoire veki nango tozobeta esengaka mpe yo moko ozala en ligne oyoka baconseil oyo bamama bakopesa mama na biso aza en ligne azoyoka biso bandeko totia bageme video ezali tellement signale nga moko natapote ekran na nga parceke namoni bazoalerte nga video elingi ekata bandeko tozala gentil topartage moke video parceke video elingi ekata alobi mama Lina na minute ndeko na biso aza na hôpital mama na ye alingi kutu kosentir ye te alingi kosentir ye te ndeko alobi azoyeba te eloko nini akoki kosala mwana mobali wana mpe alobi ye andimi akobala ye parceke baza bandeko te mobali azoinsiste abi aza ndeko na ye te me mwana mobali ndeko na biso mwasi alobi aza kobanga parceke baza lokola bandeko parceke garso wana oyo atie ezemi mama kulutu na bango abala papa leki na abala papa kulutu na bango eza lokola ngai na Fleur Shumeya toza yaya na leki sikoyo Fleur abali leki ya mobali ya Fleur mwana na ye nde sikoyo atie mwana na nga zemi bozo comprendre liso ndenge eza ndeko na biso alobi ye azobanga na ye kobota mama na bango bandaka tele telefone ti lelo mama na bango ayembaka te me ndeko na biso ya mobali alobi ye akobala ye akobala ye vraiment lisolo eza bongo ndeko na biso alobi azoyeba te soki aboti aadopte mwana me nga mpe napesi ye conseil na lobi koadopte mwana na kati ya mboka oyo tanke mobali andimi zemi na ye oza na droit ya koadopte mwana te mobali mpe alobi ye atombe amoureuse na ye tosololi na mobali yango lelo abengaki nga tomeke mpe kodiskute lisolo yango tosololi mobali alobi mama Lina nga na ndimi na kobala ye nayokaki lobi atindelaki yo lisolo mpe atindelaki nga bareaction bato oyo balobaki nga na ndimi mpo eza inceste te nga na kobala ye vraiment nayebi ke mokili ekojuge ngai parceke na bandaki koviole ye na bandaki kotiela biloko na kati ya potopoto heureusement ke aza mwasi malamu afundaki ndeko na biso na la polisi te mpo soki afundaki ndeko na biso na la polisi akokaki kosala prison me ndeko na biso ajwaki mayele na ye lelo aza na kati na hôpital bakangi ye mpo bazolandela grossesse mais balobi zemi eza bien eza na risque ya kolongwa te basalisi ya clate mais juste baza na mposo balandela kaka évolution loko eza zemi ya mapasa na minti zemi na biso ekoti déjà 5 mois ndeko na biso aza awa alobi aza na posa ya baconseil na bino aza na posa ya réaction na bino conseil nini balobi mama Flore mama Sylvie Clarisse Itwa balobi topesa ndeko na biso mwasi conseil Flore bay Frost bay ndeko na biso aza en ligne avec na Belgique Fleur Shumeya alobi aza na posa ya conseil Muriel olobi nini mpo na conseil bandeko oyo baza na posa kotina invitation totina invitation mbangu parce que na 20 nazokata nazokota prière botina invitation mpona kopesa ndeko na biso un peu conseil bolobi na ndeko na biso nini na décision oyo ya zwi asala ndenge nini mpo mobali alobi ye akobala kaka ye babi topartage lisolo na biso histoire veki na histoire veki tobetaka masolo ya sika na histoire veki tobetaka baréalité oyo moto azokóma nango boyebi koya na poto soki okutani na moto ya malamu ayambi yo na kati ya ndako na ye vraiment il faut kosepela mpo eza facile te na mboka oyo moto ayambi yo na kati ya ndako na ye ahéberge yo vraiment il faut aza motema malamu yango babakasakisaka taba jamais na pondo esika moko parce que nzoto na biso mwasi eatiraka tellement mibali surtout mwasi soko oza na forme kitoko oza kitoko liboso ya mobali azaka toujours faible donc ndeko na biso aza aline aza na posa ya lisungi mama Fleur Chou aza na posa ya lisungi bi mama Lina betelanga lisolo oyo naza na posa ya conseil ya bandeko bapesanga conseil bayebisanga nasala nini nalongola zemi Clarisse Itwa nalongola zemi to nasala nini mama Lina mama nanga alingi koyambanga na telefone te me mobali alobi akobala nga mpo nga na ye toza na famille te toza bandeko te alobi akosimba te na apesa mwana ne na adoption mais bana yango bazali bana mapasa batali basexe bazali mibali en plus baza bavrai jumeau baza esika moko mama na biso alobi mama Lina nakomi na équation soni famille ntango ekoyoka ke na boti boye boyebi na bafamille mama Lina nasala ndenge nini mama Lina apesanga kpeta lisolo oyo bato basunga biso yango moni tobeti lisolo oyo bonsoir mama Fleur Shumeya. Oui, bonsoir maman Lina. À toi l'antenne maman. Nga nalandi histoire mais nazaki vraiment na débit te ya lisolo en fait moi ndambu oyo nazwi
oyo nayoki na ebandeli la fils kwa azalaki na mobali bazalaki ovanda esika moto parce que nalandi yango mpena na début vraiment te nakota ye na mwa ndeko na biso ya mwasi ndenge ezalaka kaka ayaki na poto place akomelaki place akomelaki akomaki mpa ndeko mobali me ndeko ya mobali yango eza neti ngai na mama fleur toza ya na leki sikoyo mobali na yo leki ya mobali na yo mwana na ye azalaka na belgique sikoyo ngai na sololi na yo ngabi yaya mwana nga aza na mposa akende belgique solo na mobali no ayebisa ndeko na ye lokola mwana na azala na belgique ayembelanga mwana nde ndeko na biso akomaki na belgique epa mwana ya leki ya mobali ya mama kolutu na ye voilà ntango akomi kuna ndeko na biso kaka ndenge ezalaka tombe amoureuse ya mwasi olepa yebisi alobi te akomi kotiele bakisi wana ya babadog na kati ya quaker ndeko soki ameli ya koya asakani na ndeko mwasi asakani ekomaki vraiment habitude me ndeko mwasi akomi koremarke le mosusu soki ake kosokola abi mama lina so nalali pongi na kolala leo nalamuki ti lobi abi fatigue moko pas possible mais sikoyo ntango obetela ndeko ke nazomona ndeti naza na zemi nazomona nzoto obete ndeko banaye koseka kuta otumbole mobala mari de nuit abi yango zemi yango mari de nuit aye kosente mais eye kosalaka ndeko aye kosola na camarade ya garçon na mpesa avandaka menye na hôpital kuna ntango ake basali ye baexamen nde baye kokonstate ke ndeko na biso aza na zemi déjà ya 2 mois et demi bon bakangaki ye na hôpital parce que azalaki déjà na problème ya batrompe zemi ya liboso ntango azalaki na kishasa elongwaka ekota na batrompe ezalaki un peu compliqué wana mpe bamapasi ekotaki su na batrompe yoyebi na mboka na biso ya mindele ndenge ezalaka bakangaki ye bazolandela ye mais mindele baassure ke zemi c'est bon baye kotala ke zemi eza ya mapasa ntango aye kovandisa ndeko mobali asalaki awanga na suka aye kondima abandi koavoue ke abandaki koabize na ye abandaki kotiela biloko parce que atombaki amoureuse na ye mais sikoyo ndeko aye kobenga mama na bango na kishasa mama kuta alingi koyoka ata alobi eza inceste mais ndeko mobali ntango nga nasololaki na ye abi mama lino eza inceste te parce que aza ndeko na ngai te nayebi ke nasalaki mabe nde na bandaki kotiela biloko na quaker mais natombaki amoureuse na ndomona nde amoureux na ye na ndomona ndenge akoloba te mais na miniti oyo ndeko na biso aza na zemi ya mapasa alobi ye mpa kotika te bani bakende adoption mwasi mpe alobi akomi kotombe amoureuse ya ndeko na biso mobali mais azobanga famille ntango histoire wana ekokóma na famille ekozala ndenge nini soni po mama na bango alingi koyemba te me ndeko na biso alobi ye akohonore akobala ye donc lisolo ezali na miniti oyo ndeko na biso ya mwasi aza en ligne na biso avandi na belgique azolanda biso oui, ok. Nga conseil na opesa ndeko mwasi nalandi siko histoire bien en fait bon nabandi no na okondane mobali na ebandeli asalaki mabe peut-être ere omoni ndeko mwasi aye oyambi ye falaki aloba na ye soki asepelaki na mwasi falaki nanu ayebisa ye de deux eloko asali peut-être ndenge asali bongo wi mobali asali mabe secte mais na minute oyo mwasi aza na choix te parce que zemi bana bazalaka lipamboli ere nzambe azopesa toyebaka na kobatela donc conseil na kopesa ye abatela bana na ye aza no na stress te alongola tout ce qui est stress abatela nanu bana na ye abota azala bien bon en fait lokola déjà papa accepte ke ye moto asalaki bongo mpe nayebi te oyo bon eza mabe en fait parce que aza soki mobali alobi aza ndeko na ye te bango babi te eza boye même mama kuna azoboya wi mama kozala ne na raison ya koboya mais et après makambo mosusu toyebaka te mosusu ezalaka peut-être nzambe mutu abongisaki peut-être elekela ye kaka na nzela wana donc toyebi te donc na opesa conseil mibale bameka kosolola nao batya makambo oyo na se déjà bana lokola bazali agarde nanu bana alongola oyo eza nanu stress oyo nyonso eza ta mosusu ekoya koaffecte lisusu en fait mpo aza deya na zemi bana baza mibale zemi ya bana mibale ezalaka facile te alongola na oyo eza stress bacontinue nanu bongo basolola bien mpo na nga conseil na opese bazala nao bien na mobali et après oyo ekoya nsima baoyeba so eza mpe destin ya nzambe nzambe akosunga baotambola meme ekota ndeko mobali en tout cas asalaki mabe akoki kosala bongo te tanke oyebi koyambi mutu mpa na yo ata yo olobaki aza ndeko na yo te mais eza mpe mwa famille deja eleki ka mwana kati wana donc oyo nga nalingaki naloba yango wana en fait. Merci mama Flore.
Nathan, bonsoir, maman intouchable. Bonsoir, Nabino Bandeko. Bolobi ni pour un sujet. Il est cela de Konabiso. Esenga expliquer muke parce que na teme ka na live na yo ki sujet yango bien te yango na ligne na yeba et puis pour la respect ya live na pesi shalom tombote bonsoir na bandeko nyonso baza na ligne. Merci. À vous la parole. Expliquez-moi, s'il te plaît. Ndeko na biso auti Kinshasa akomi na Belgique. Bon, na Belgique pesa okomi na loko ezalaki te. Mama na bango eza lokola na kopesa ngai na Fleur Chou toza ya na leki. Sikoyo mobali ya Fleur leki ya mobali ya Fleur. Mwana ne ezalaka na Belgique. Nde sikoyo mama na biso nga na ke komona mama Fleur na bite mwana na zo voyager ke ne Belgique mais pesa okoma eza te. Mama Fleur alobi te nga na otuna mobali na nga loko aleki na ye mwana na ye ezalaka na Belgique akoma pa na ye. Donc ndeko na biso ake kokoma na Belgique epa mobali ya mama kulutu na bango mwana ya donc famille ya mama kulutu mwana na ye. Voilà. Donc tant akomi kuna na Belgique ndeko mobali atombe amoureux ya ndeko na biso mwati. Donc olia yebisa koka koyebisa ete akomaki ko abiser na ye kotiela ye mo ba drogue na kati ya biloko kolia azo abiser na ndeko pendant 2 mois et ko sala ke ndeko ay ko se retrouver akomi na zemi. Donc akomi na zemi ba ke na hôpital nde ba ko mona ke ndeko na biso aza na zemi ndeko ay ko vandisa ndeko na biso mobali ndeko na biso mobali asaki ndeti ko wanga na mais après ay ko avouer que non ngamu tamande ko sala bon ndeko mo sa bengi mama na ye pour na expliquer mama lobi eza inceste makambo wana na famille na biso baswahili ezalaka te parce que oyo wana tiozemi toboza deja na lien moko boye ya parenté na kati donc yo ntango ndima ozwa zemi eza lokwa soni ntango sango ekopanza na kati ya famille oyokisi biso soni mama kati telefone me ndeko mobali nasololaki na ye alobi na nga mama lina eza inceste te parce que aza mwana mama kulutu na nga te aza mwana noko na nga te nga ne toza famille te malgré tout mama kulutu ne abala papa leki na ngai mais ngana toza na famille te bon ndeko azopesa réaction na ye mais ndeko na biso mwasi aza en ligne na mitu aza na hôpital mais aza en ligne azolanda live na biso ndeko aza kosinquiété baye kotala mpe kezema aza nango eza ya bana mapasa ya mibali donc ndeko mpona ye akomaki ke apota apesa bana na adoption mobali mpe alobi ekosimba te bana bakoke na adoption te mobali alobi nalingi ye na bolingo solo nga na kobala ye mais sikoyo ndeko azoyeba te akosala nini mpona famille na ye ntango lisolo ekobetama bato bakoseka ye bakotonga ye donc ndeko na biso aza na minute oyo aza na posa mpenza ya conseil papa. Ah d'accord, ça va. Question moko eza mpona sala défense est-ce que ndeko ya mobali ozoyokana nalobi boya ndeko ya mobali aza marié oui ou non? te aza marié te aza pe abota pe te. Ah d'accord, ça va. Mikolo balobaka esika problème ekwei solution ezwama kaka. Kolanda histoire oleki na opesa biso eza ba faute ba erreur ba gaffe déjà esi esalamaki so mutu asali mabe il faut kotalisa ye ndeko papa olekaki na kosala ba acte moko ezalaki quand même propre te soki ozalaki na posa ya mwasi il faut kolinga mwasi officiellement okotisi CV na yo so mwasi asepeli na yo boleki na ko avancer so mwasi aboyi na ye quel que soit okomi amoureux na ye batika mwasi parce que biso mibali tolingaka mwasi na vocation te na kanai te il faut oleka na kopropose pensée na yo soki mwasi asepeli na yo aza libre boleki na ko avancer soki mpe aza na baoccupation na ye to aza prêtre te likambo nyonso balekaka na kosolola ndenge bible elobi na Jean chapitre 1 verset 1 Bible elobi au commencement était la parole était avec Dieu et la parole était Dieu eloko nyonso na mokili oyo ezalaka
basé na parole ndenge nini bokosolola. Acte au mobile asalaki eza déjà condamnable, il faut afuta ba amende na acte oyo alekaki na kosala eza violation. Wana eza première défense nanga. Deuxième défense, est-il que zemi ese koti bana baza wana baza pe bana ya mapasa. Étant chrétien que je suis, jamais nakoki ko conseiller ndeko mwasi alongola zemi. Eza mabe mingi. Pourquoi? Parce que ba semence wana baza semence ya nzambe. Ngana wapesaka conseil abota et puis mwasi na mobali basolola bien. Soki type wana aza sérieux akomema mwasi wana na libala eza eloko ya deux personnes parce que mariage eza union ya deux personnes bas s'accorder et puis baye nango na famille bake na l'état bake na église. Dieu aleki na kopambola bango. Conseil na opesa batika kanda esungaka te. Bana déjà bakobotama bazala na kati babota bana. Oui. Lobi? Non, ils incestent, hein? Ils incestent. Inceste wana rien à voir, hein? Eza eloko ka bana mapasa wana babotama toza na posa na bango. Oyebi papa na biso aza mobali, hein? Oyebi kosangana papa na kati o maloba te mpona otika bino, hein? Oyebi kosangana na mobali oyo olingi te, ça fait trop mal. Donc viol, hein? Biso basi